Merci, merci, Mbote. Mbote, ton petit n'a pas abonné. Ton petit bien sûr, so, bah, fidèle téléspectateur, n'a pas besoin de l'avis à tout moment. Si vous avez besoin, parfois, vous avez besoin de la cour de diffusion. Vous avez besoin d'abonnés, vous avez besoin d'abonnés. Alors, je suis un peu plus de la vie, si vous avez besoin. Vous avez besoin de la vie, vous allez dans le quartier. Oya kitoko bozala komona ndenge na kombo ya Mbenzali quartier Mbenzali na commune de Lancele musika penda tena aéroport international ya Njili musika penda tena national numéro 1 quartier bozala kacha komona eza na kotonga mana ndenge ya kitoko tozala lopango na biso awa ezali 20 sur 20 20 mètres tous les côtés tous les quatre côtés 20 mètres 20 mètres avenue accessibilité Zali alors possibilité de mettre au côté de la direction sur Zali la position sur Zali le pont Zali en vente Yango Tchango en ligne propriétaire à Bengi agence agence Kiti on a côté la binon offre au Yakito comme ça comme on a paysage à bien awa Ngambo obozomona kuna ezali quartier OCC OCC awa tozali na Mbenzali tala veni toza kokota kobima na veni ya monene oyo emati tout droiti na national numéro 1 awa epai ya ngambo ya bavoisin tala deja ndenge biloko eza na kati ya komata bandako eza na kati ya kotongama ndeko esika ozali profite occasion boye tala mabele oyo ezali 20 sur 20 na kati ya lopango o ngambo ezali voisin na kati ya lopango omonaki ndako moko eza wana eza na 3 chambres salon cuisine ezali wc ya kati pe eza na kati ya ndako douche nakoki koloba douche pe eza na ndako alors yango tochango en ligne mosenga ezali ndeko aza na kati ya koteka mabele na ye asi atya deja valeur na kati ndako monene eza na kati oyo bino bauti komona nazonge yango suna baimage bakomona 20 sur 20 eza na kati ya kotekama awa na quartier Mbenzali prix na yango mpenza babandi na $27,000 obengi biso ezali masolo tosololi ojima bino $25,000 akozwa mbongo $25,000 au Bengi Bissot. Bonsoir, il y a Colma Belletanda, qui est en Akati, en Wanaboza Komona. Ce que tu poses à l'épée, le moment est là comme Nene. Ils ont 3 chambres, salon, ils ont cuisine, ils ont Akati, ils ont la douche, ils ont été en Akati. Alors, on a Benzale, agence El Caïmo, aïe pour la compter la ville sur son image, on a ici à Oyo. Numéro na biso bokoki kobenga tokopesa bino yango metala ndako yango ndenge ezaleli eza ndako mpenza ya monene alors ndeko na ngai avec $25,000 obengi toye otali na ndako yango tovérifie mikanda ensemble na niveau ya commune na niveau plutôt ya cadastre wana wese na bango ya libanda oboza komona eza wese ya libanda Bengi biso toye na ensemble totali mikanda na niveau ya cadastre omoni authenticité nango mpe nsima tokontinue badebat mpe démarche mosusu ya koverse mbongo okomi propriétaire ya lopango oyo nyonso boza komona eza quartier ya bavoisin eza bavoisin baza na kotonga biloko eza na kati ya komata a tout moment mpenga agence El Caïmo na numéro tokutya yango mpe likolo ya écran ezali plus 243 90 40 90 121 plus 243 90 40 90 121 liboso yango boza komona kuna kote bazotonga ndako monene wana etage ndako ezali na 3 chambres salon bachambre ya minene oyo nyonso ezali
kati ya lopango ya 20 sur 20 $25,000 bazimbongo benga LK imo na plus 243 90 40 90 121 awa na quartier Benzali alors na commune ya Nzeli musika penzate national. Ok, merci, ciao.